tango ba mama ba lambaka soka bali ko tokisa mayi na ye abali ko sala supu na ye abali ko sala mawo matungulu o nini o nyama o pondu o mfumbwa o misili aoke na ngoti na suka basango ba bandi biso eloko to bengi accord ya 31 décembre 2016 monsieur Kabila kinda kina Angola ba président Dos Santos mutalobi na ye lokola balingi ko djuté lokende o solo na basango ba bengi sabino de façon que accord e bana to lingi mobuluté o lingi na zolo bana bino bwela ba frontière union so ya Angola ba militaire na bango baza wana balingi kutiko yoka teke suki mubulu e bimia wana Congo ba kongole ba kina pana bango ndengi moko na Brazzaville accord e to signé tout d'abord accord na biso 31 décembre et tikala ki arrangement politique na arrangement politique wana bango ba kombi na ba oh le loba yebo ba baluki bo ba yebo ba baluki bo misu baza ko loba oh te parce que ba dépouiller chef de l'état ba botolier ba makamule mingi yango na fo ba loka ba sala wana ndengi mususu to ye ko le comme na le kambu ya premier ministre na président du conseil national le suivi biso rassemblement oh to zala ki en face ya Kabila na batuna ye to lobby ke to tindi kombo ya premier ministre Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na président ya CNC Pierre Lumbi mbala moko to komo yo kambili ngambili ne komi na biso to zala ki na matata ndenge ba makamboli kala ki liboso to lobby ke to ya to solo la ona kati loko pouf rassemblement mususu oya ba service ya sécurité ya renseignement oya Kabila nyoso e botami Kobote botami wana mbala moko lokola monsieur Kabila mesana o MPM MCR mi balé UDPS mitanu o bien boye mitanu mbala moko kene ko nyiko o to sisi wana basango balembi po bamoni motema mabe ezali ne na ngambo ya monsieur Kabila na batu na ye basango balobi bon biso to sukisi wana na kosenga kutu na peuple congolais tozala reconnaissant vis-à-vis ya basango batika ki ba diocèse na bango pendant 4 mois pona koya koluka congolais to kende liboso pona to wela nanu élection avant le 31 décembre 2017 et puis tangu gouvernement esole kokoma eluka ekanga oto benga ka corruption kaniaka motema mabe lelo batu musu ba yaki ndengi ba miela ki ba komi ba millionnaire ba komi ba milliardaire et que même peuple congolais a komi komona ke citoyen moko oleki Congo na mboka citoyen moko oleki Congo na mbongo moye boye yango no moni mama basango bake balembi monsieur Kabila bengisi biso otoya toya osala nini tozana batu na yo kuna chaque fois que likambo ezalaki na centre terre diocésain batu ne bazo kozonga bazui décision ba yenango yango na toloba ki te toya kotala yo robotine la liste na accord mama eloko basenga ki liste ezalaki te ba koma ngo bien na lopoto même moi l'école primaire à Kotanga ras président ya rassemblement kotinda kombo ya premier ministre kombo kaka moko ya premier ministre bino singa biso 5 kombo poale monsieur Kabila ta mu mandat na ye ici là il fallait que ngwa ndo mutazo ya ngo président ya sénat to exige ki yango to lobi bon lokolo za wana to kende to sala nini lokolo sa zwa ki ya ya bi bon nga sikoyo na baluki na nga na komi na nga nguma oyo nyosa ko ya na kolia ye yango wana omoni mama totinda ke loko moko te a continuer na ba makambo na za kusala nommé premier ministre ti bisika to kusukela to sukela yango no moni bato mona ki lobi na palais de la nation na palais du peuple e ko ka ki pe ko sala mate mama basango bato babengisa biso communauté internationale yo kengo wadondo azalaki na kati ya lingomba ya bato Kabila obe minaku azalaki na kati ya lingomba ya bato ya Kabila bato ba ya bavande la bino ba signé o te ko signé makambo bakolo makambo basango bobengisi bango te bobengisaki ba ambassadeur bobengisi communauté internationale bobengisi même na MONUSCO na maman mutaye azate mama donc lobby esali soni ya mboko yo koko ndimate kaka ba ambassadeur misato ya Malte ya Egypte na ya Turquie oyo ba ambassadeur oyo penya biso tozalaka na bango communauté internationale donc oyo wane zaka koluka ko mema biso na mboko na biso misato lobby libino eza makambo ya soni ya soni nga tant que député la kende na bato tozalaki na bango en face pona ko discute makambo yango no moni mama makambo tolobaki ko nyonso ezoleka na mboko oyo eza lokola ba makambo mosusu oyo tokoki koloba na ndenge ya malamu te mais ezali nde
mawa na soni yango wana toza koloba boye oyo nyonso to elega na kilobi na kati ya palais du peuple etali nango biso te biso tolobaki boye tokokutana na monsieur Kabila mpona to respecte biloko wana la preuve ane bomonaki ke bato lobi bayaki na bango te bapaya baye te bapaya minene minene baambasader o banani mpo bacomprendre ke oyo wana eza nango lokola kaka ndenge ezalaki epai ya sami balibanga suka nango bakoluka bato mais mbala oyo mama troisième dialogue eza peuple congolais mota kobima na balabala aloba na bino ke nalembi makambo oyo totika boye parce que après tout peuple congolais moto aza mokonzi na biso yango wana toza ko eloko ekamusi biso mama MLC parti ya Jean-Pierre Mbemba bamoni bien balebi bien secrétaire général na bango Eve Bazaiba alobi tokokokende te puisque mesure ya décrispation nano esalami te bamilitaire boni bakanga bango depuis 2007 2008 ya Jean-Pierre Mbemba baza na bamakala baza na bangenga baza na baprison nyonso babimisi bango bamilitant boni ya MLC bamilitant boni ya baparti politique na biso ya baUDPS boyeboye ba Jean-Claude Muyambu ba Frank Diongo Diomi bato na nyonso ba Moïse Katumbi oyo bakoseli bango makambo est-ce que bazwi décrispation mpona baya bino MLC bokamata bokende botya linzaka na bino donc bato oyo bakangama mpona président Mbemba donc lelo bakufa yango nomoni mama tolobi sikoyo ke tokomi ngambo mibale ngambo ya monsieur Kabila na bato na ye oyo basangani esika moko na ngambo oyo biso toza na kati ya makambo wana te yango tokosengaka na peuple congolais peuple congolais tozala na vigilance toyebake oyo ya biso nyonso tokoka kosala mpona to evite mboka mpo tozoyoka mingi peuple congolais azoloba me lokola bolingi koyoka biso te bokomona bino nyonso tokotya bino na saki moko soki makambo ekoyawa eya etali biso lisusu te dollar lelo oyo eza na 1500 $1 1500 francs soki na suka sanza tokomi na 2000 na 2500 mbongo eza wapi mama na ngai mbongo nyonso tu na eloko mibale tolingaki na election maponami na kokata corruption mama mboko oyo 17 milliards de bimaka ya oyo ekotaka na kesa leta te toyebi bisika ekendaka te toza koyoka o mwasi boye aza na mbongo koleka mobali boye aza na mbongo koleka mwana boye aza na mbongo koleka mama bambongo wana nyonso ya bato nyonso tu baya kosala kanyaka wana mama eleki kongo na mbongo biso moko na kati ya congo toza na réserve ya 30 millions de dollars oyo mbongo ezalaka na banque centrale ebayaka bakotisaka il y a deux jours mama bakompani nyonso oyo ekotisaka mbongo ba ofida ba dgi ba dgirad nyonso mama bambongo bakoma kozwa ekendaka susu na banque centrale te ekoma kokende na babanque commerciale omona wapi mama même loi oyo bango moko barespecte bazorespecte te bato ya boye bakotikela bango premier ministre oyo akoloba eloko te gouvernement oyo moto akoganga te mpo bango nyonso tu bakozala na kati wana tolobi boye te boye te boye te boye te biso tolobelaki peuple congolais tokendaki kuna mpona bino tobimi kuna mpona bino monsieur Kabila comme d'habitude lokola ye asazwaki te na décembre epai makambo mosusu etali ye te nyonso tu topesi kaka na maboko ya peuple congolais eza na crise te mama basango balobi na bino rassemblement eza bobe